debout. Rien que l'IDPS, rien que l'IDPS, rien que l'IDPS. Ok, mes chers amis, Tolobi, le 9, nous allons marcher à Kapu Kapu. On a pensé qu'il y a gratuité de l'enseignement. Le 9, c'est samedi. C'est préparé. On tourne la marche. Le 12, nous allons parade, liboso permanence, ma côté podium. Retirado. On te dit que c'est parti. Retirer signature. Mais quand on va retirer signature, tout ce Kemba. Souffrance, c'est le qui. Population qui te vend au PSM sont bons, ils ont PSM sur le sous-dit. C'est quoi tout ce qui est de WAP? Il y a un moment où on déclaré Misala, on peut faire Misala, toute la conservation du pouvoir. C'est quoi tu vas préparer 2023 Ndengeni? Tout le bateau, tu vas préparer 2023 Ndengeni. Redynamisation à parti. Pas cadre, c'est pas mal, on a bureau, pas vendre au tambour partout. Mongo, il faut circuler. Nous sommes le parti au pouvoir, l'argent doit circuler. Vrai ou faux? Dans un parti au pouvoir, à ta secret, tous ont menacé. Tolobate. Dans les mystiques, c'est clair. Nous sommes partis au pouvoir. Tous ont besoin, Mongo circuler. Jeunes, va travailler. Service, pas qu'en compte. Toi qui as des services en air, protection, sécurité. C'est quoi ma formation? Vous avez un nini. Tala Tolembi. IDPS, c'est viva. IDPS, c'est viva. Le parlementaire debout. Le parlementaire debout. Le parlementaire debout. Chers combattants, vous êtes en IDPS, vous êtes au été. Ils sont à IDPS à Saint-Michel, ils sont à la Raraboé. Donc aussi, Awa Tozoloba, Mokonzambo, Kafati, Betomba, Action, l'équipe est belée. De Kolanga, il lobby, Batuelengesa, Basepeli. Elengesa, afin que Toloba, Awa, Angène, Elengesa, Mokonzambo, 60 km. Donc, ils ont banda na Mariano. Et tout solidement, on a foulé. IDPS, c'est viva. Yo zamukate mekende. Nangunza, omona banje telemiwana. Donc, bientôt, Moussale Sanine, et Bandi. Yo zana distraction. Oh, Gingani. Fatia Zota, distraction. Fati Moussa, Moussala. IDPS, c'est viva. Combattant, Fati na États-Unis. RFRB, Fatia na États-Unis. Tu es na Tongo, Fatia Zana. Fatina San Mitosu Fatina na Bandal. Toya na Bandal Fatina na Russie. IDPS c'est viva. Comme on a dégré à Moussala. Fati c'est un bosseur au hasard bien complet. Boeto. Yango biso ba Congolais tozaka na sima ya Fati. Toye bisi ba diaspora bozala calme. Na IDPS tozala na droit RRT. Toyebi makambo nyonso bandeko ya FCC baosala. Mais pour toyebisa bino FCC à comprendre à na perdre pédale. Parce que na minute oto que vers une année à Mokonza Mboka a commis près ya ko dissoudre par parlement. Babiloko nyonso bomona FCC osala oyo doli makambo kingani. Toyebi na biso ngo zelo ya kalate zelo pe sika te. Ba message déjà ko sala yango. IDPS c'est vivant. Chers combattants awa wana este eza ya kobeba toyebisaki bino makambo esalaka este ke wana eumeleza problème moko IDPS viva eza makambo etali communication. Leko Kabila azalaki na communication ya mabe vers armée na biso po armée ozaka o wana oyo kaka RDC loka maka ya makasi kaka yango wana o Kabila azalaki nango kaka batango fort wana kaka bango wana Tozuka Rambala, on va jouer le rôle de chanteur, ton dimisi en tête à ma solo, boété. Même Nabal les Alara, soit moi joueur, on peut pas dimisi au pied, mais tu l'as habité. Là pour la guerre, on a dimisi à Moutou, mais non, ça n'est pas tout. IDPS c'est vivant. Togo, il y a une communication, Rwanda va pour contrôler la communication, IDPS vivant. Tu recommandes Batango fort. Mokonza Mboka surprendre bango même Kabila makambo esoyo bango na radio
souci na bango ezalaki so topesi ordre pa tango fo mbala pesi tango fo atie telefone abengi banyangala kati ayebisi bango bokima alobi tokotake awa wafatia surprendre bango plus question oza kombata me yebaka e mosusu mpe na bitumbu okomakoma na échantillon bazwi opération ya 6h ti 11h beni tombe lobi eyindi nayebisi yo kombata baforce négative bakimi Kagame ye mwasi ataki mpo mokonzi ya mboka akendaka boye aye Angola akendaka kosilise bango bayebaka no République démocratique du Congo ndenge eza wana eza surveille na Tshilombo mutu nyonso tokomona oyo aza ya libanda na kati ya mboka na biso komona ekosala nini kokende bosinye basinya Kagame amoni eyindeli eti na frontière apesi ordre batake yaka esa otake bakongolais oyo atake kaka bana na ye atoloba tous les rebelles Oua, baoyo bandewa bimanzela Uganda bakose etouve na kati ya park ya Virunga kuna mpe babe komitika ursa kutani mpe na damasi ya kitoko IDPS viva Fatime Serbie tokendaki wana ezali Serbie ya pamba te yo moninga Tshilombo akei atie maboko na nsima otala munition yo moninga Tshilombo ayotala munition atiki Kongo na banzala ayaki otala munition pamba te tozwi baarme de feu IDPS viva moto yango etimisi bango donc babeti arme moto epeli donc moto otala nakota na moto to na kima azokima yango bapeti na lobaka IDPS na pouvoir totika bango baokima bakoma bloke quelque part blocage yango nzete omati yango okitela alinga amataka na nzete ya Rwanda azonga kita na Rwanda pa abi na boyi po Rwanda kute na biloko ya somo IDPS viva Tshilombo aza force na minute faut comprendre Tshilombo aza nani force l'air asangani États-Unis na risque Allemagne susuye wana oya donc tozokoma danger mpona niveau ya Allemagne tokotanga nde bacour oyo kaka donc ya baspécialiste ya bainformateur ya makasi bato ya renseignement makasi babimaka kuna bacontre renseignement Kagame tomettre en garde eloko oyo osala na Kongo biso osala yango ya mie koleka yo IDPS viva moto ya molai mpe ya motema makasi lokwa yo azalaka te ifo ozalaka na Rwanda okozwa mama na contre renseignement biso tokokota ntina arme na yo epuis soko oumela na pouvoir mpo na RDC nde motelinga oumela na pouvoir IDPS viva FCC ana leso opesa biso te boyoki yanga tundu nayebisaki bakombata makambo Shadar alobi wana eza koluka kosala soulèvement populaire bato bakomprenaka yango te IDPS viva Shadar makambo alobaki esangazaki kaka ye mokonzi na ye awangani yango mpo na otalisa bino mokonzi ya mboka aza kaka moko Félix Antoine Tshisekedi likolo toala système ya koaudite tobengi Kabila toaudite yawa na OIA yaka oexplike biso Shadar alobi boye mpo na nini akuta mpe na Fati Beton président ya matama ya santé na ye banda na ndako ya mama na bango yo toyebi ndenge oya IDPS viva ata biso toala bapiaka tozalaka nde oyo ozalaka te mpo mona représentant du pouvoir aoyiba na ye te mpo azala déjà bien mwana mai awangani abi makambo wana etali kaka Shadar oui aza na raison po FCC bana politique ya koflate Shadari alieta 50 millions ya campagne azoluka ndenge nini na retraité na Kabila IDPS viva po FCC wande baza wana bango tu bapema na pema nzambe mais sécurité ya Tshilombo avec les autres ba opération to ebinda kuboye to boyete pourquoi to saeli yango te mokonzi ya biso abia boyi pouvoir chasse aux sorcières mutu nyonso asala nini azala IDPS viva mais bino boye bokomolakisa biso deuxième phase boye baka IDPS ya carte eza parti oyo eza ya bafase ebele biso tozongaka ntina niveau mwana 5 ans boye to boye te André Atundu lobi na Top Congo alobi bien makambo ya Shadar eza faux débat abengi yango débat moko précoce yoza akende luko oyeba mo précoce elakisi nini donc ezalaki eloko moko distraction
bango bandako luka soulèvement populaire esama na mboka yango moni baye na classe ya IDPS bameki étudier babite na kati ya IDPS bawewa nde baka bato akanda opération tuta wewa IDPS viva tala place Kabila okende biso tobe opération litite ninga na STB ta masasi ya awa opération wewa bibili boso transport tuta IDPS viva mais ye baka Kabila awa o sacrifier wewa biso pe to sacrifier boye to boye o sali na mukili ba osala yo po ozwa na 2026 oti na 2011 o sacrifier Bemba mais ye baka biso pe 2023 to sacrifier boye to boye IDPS viva Kabila oza leso opesa biso te kende bima Kongo malembe obongisi famille na yo bandeko na yo bima na Kongo malembe na moment oyo Kongo komi ya bakongolais IDPS viva loli makambo bakombate bele bana kanda toyebisa bino politique ya IDPS ya politique ya bitema moto te tozokenda bango malembe en douceur todeblone bango loli makambo toyebi makambo nde bandaka kala okomona opesa makambo place oyo nga na vandi avance nango zandu mobimba oyo omoni nde batongi boye initiative ya Jean-Pierre Bemba na asani mais loli makambo yo ye ozwi commune ya Gombe bakomi kokatela o pourcentage donc ndenge oza wana misudela na bilamba soko dossier oyo baéchappe yo dossier ya zando ese nini elati yo IDPS viva alie bapourcentage na asani na kimbuta tokaboyeli bino badossier na bino malembe tokolokota bino lokola bambinzo IDPS viva mais bacombattant et puis badiaspora il faut boyebaka no na moment au RDC komi pays ya état d'esprit ya démocratie pourquoi nalobi bongo doli makambo azali député provincial aza na immunité likolo ya mapeka na ye boye to boye te donc l'air azwi problème moko na dossier moko na justice il faut que na procédure normale nayebisaka bato député na bino azalaka eli mpo na kofinga mokonzi ya mboka Mike Mutebai l'air basispandaka ye baye balongoli immunité na ye nayebisaka bacombattant bukola okontinue akota makala yango moni Pasteur Godé lobi lendi abengaki ye toke semaine oyo koyoka ti bayamba ye 2-3 fois doli makambo baolongola ye immunité na ye IDPS viva nde soko elongwe tozongisi ye na pgr bekolo kaka akobuka kaka oyo alukaki bokomi ntina niveau ya kotimba badokter tala degré IDPS viva soni bomoni gratuité simbi ministre na biso ya santé ministre boga papa eteni longondo azane mpe muluba te ndeko ya Mobutu alobi awa wanga comme nazwi santé de 0 à 5 ans soit ofele tomati sous 65 ans ti likolo soit ofele kanda wana ifale bomona ye aleboke omona badokter IDPS viva FCC okomona makambo otikala komona te biso oyo biso président papa kufa atikela livre ya le peuple d'abord ye abimisi na oyo ya ye te aotanga na oyo ya papa yo Kabila oyaka moja mili tatu napota munene esisa tirage ya mobimba toyebi te okoyela biso histoire nini oyaka lokola soda na bota mbula yango mpe oya onyokoli basoda tala deja bato ya FCC oyoki chef de l'état ye aprovoke conseil des ministres IDPS viva toloba te tolopwata yo bakarte na yo Kabila toyebi yango ovivre na kati ya kopo tosimba o boye so meki tozwi brosse toprocès tomeli o tobwaki ministre ya finance mokonzi ya mboka apesaki ordre na tout le ministère abi awa boleki na séminaire bobiba ministre boyebaka mboka il faut évoluer mboka etelema te so ministre moko aza empêché donc cela veut dire quoi
ministre oyo courrier côté pas na ye soko attardé pour na intérêt la population fils na ye asa nini a signé yango mokonza mboka apesi ordre tous les soldats bapesa bango $9 na bango ya ration oyo bino batango fort bobandaki kolia lelo bitumba biso bakombata tobundi bamasa biso bakufi no tozwi misala te bato baobénéficie nango eza bino basoda bino bagénéraux tango fort omoni soko olobake no nakosi mpo mesana koyiba mbongo ya mboka oui mais yebaka mbongo ya voie normale ya bonzambe okomi kozwa yango boye to boye te $9 wana bapesa yango fois 26 jours donc 26 jours ya mosala accompagné na salaire na yo soda yo ozwa salaire bayebisi ete ozongiswa dans une semaine ozonga mpo ozwa mbongo na yo degré bimi ministre ya finance signé ministre aboyi kosigné vice ministre oyo ya biso ya idps junior mata son excellence moko ya masa na biso azwi asigné bo bakangela vice ministre bureau idps viva mpo mokanda wana ebima te tala degré ya bato vice ministre azwi telefone abengi secrétaire général nga na kati ya bureau naza bloqué secrétaire général ayebisi ebenga premier ministre abina na numéro na ye te secrétaire général abengi premier ministre boyebi Augustin Kabuya wana aza kombata ya solo bino bato bokangaka na idps esengaka secrétaire général ya bongo oyo aza tic-tac parce que balingi tozwa bato moko boye bazaka no bakupu affaibli parti idps eza parti oyo ya démocratie ke azo bamabe oyoki Peter Kazadi oyo oyoki boye biso mabe tolobaka yango eyebanaka partout yoke na MLC osala moto kotomboka mbemba kobenga na yo boye to boye te oyo eza parti ya badémocrate biso tolobaka o Peter Kazadi o nani bakovanda bakosolola bango tu bakontina na biso boprofite na distraction wana te bino bato ya libanda po bitumba idps eza lokwa bitumba banzoko so oyo opusani olingo kota baoniata osala nini okufi po soko oza na tembembe kaka osala mabe omona na Peter Kazadi na secrétaire général topesi mot d'ordre biso nyonso na balabala so toneutralize apres toye susu tokabwani boye to boye te enambe politi mwana Marcelin na tonton Mutwale atika mandefu ebele apakola pote ata onda alata teni omukama te tosengi le 15 oyo bana kini bango nyonso baza balamuka te ce sont pas de lamukisi susi na bango bayebisaka ngai chaque jour Kabila dégagé na biso tosalaki nani moko te na Kabila po Kabila c'est un illettré un connard moto ayebi koloba français te Félix oyambaka ye mpo na nini moto alingi aboma yo oyambelaka ye nini tolembi koyamba ye lisusu te parce que bana kini bazoyebisa ngai to déloge ye Kabila d'ici le 15 doit partir il faut akende ndeko tokodame sérieusement parce que bazotia 300 jours ya social 5 millions de tonnes de maïs ezali awa tozobimisa babisi na nzela 300 francs bana bakokende hôpital gratuit eteli longondo mwana mayele lobi tozalaki na kabundu 3600 giga oyo aki Afrique du Sud lobi na 12 heures bakombata nyonso tozalaki na ye merci papa alobi nakei nakoyamba bino vendredi il faut retravailler coup de chapeau na kabundu na Kabuya Peter Kazadi zonga na mulongo papa oyo eza idps soko osali erreur tokobosana yo zonga na mulongo. Nous appuyons le secrétaire général, nous appuyons le président AI, nous appuyons Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Moi, na maele, oyo elengesa yango wana ezosalama. Bana makala si bakovote Félix. Ata soki tokela bakamera te, bana makala bakovote Félix parce que c'est la première fois bamona nzela epanzani tokobanda tolongo bongolo. Ti mongo kula. Eza sengo te. Bana kaluka. Na banda kokota kaluka tona zobanga mais nakela kaluka président Julien Won bato zolanda ngana sima landu yango wana bazosala ti selembao eza sengo te otonga ndako na biso
ndako na biso totonga na Mavale donc mokonza mboka otonga résidence privée na ye na lac de Mavale kuna na kati donc esengi fo banzela eza nini efungwama toboyi boyeba kaka kendaka na nzela ipel to nzela kopwengaba yango toye elenga esa tofungoli yango donc ti lac de Mavale okoti bafrontière ebandi oke lisusu 2 km mpo okolomona ndako ya mokonzi ya mboka oyo ya biso tolaki epuis tosombi baetandi wana tobotoli yango te toyibi mpe yango te bakolo place wana bazwi mosolo donc mokonzi ya mboka na salaire na ye état de droit ezali aotonga malembe ti aosisa pouvoir na ye ake kovanda aza président oyo ya liboso akoti démocratie na mboka donc aza na droit ya kopema na mboka na ye ti mokolo yesu masila osala nini mpo na lelo abuo. Merci beaucoup. Faire parler de vous. Confiez-nous votre image et laissez-nous la transformer en une identité forte grâce à un accompagnement sur mesure et un suivi personnalisé. De la communication institutionnelle au marketing politique et commercial, Eshima Magazine apporte des solutions de communication à tout type d'entreprise, institutions ou personnalités. Notre parfaite connaissance des outils de l'information et de la communication, mais aussi notre expertise, sont des atouts pour vous conseiller en proposant des solutions efficaces afin de rendre votre communication adaptée, maîtrisée, attractive et persuasive. Tout un champ des stratégies de communication. Magazine congolais d'information générale, Eshima Magazine bat au rythme de l'actualité. Impartial, documenté, instructif, Eshima au cœur de l'info. Communiquer de manière impactante nous exige une analyse approfondie de besoins, des objectifs et des cibles. Eshima Magazine assure l'intégralité de la promotion de vos projets, de leur conception à leur réalisation. Conseil en stratégie de communication et publicité, désir de partager, ambition de convaincre. Faites-nous confiance. Nos méthodes de travail, notre rigueur, ainsi que nos compétences comme identité de support des communications font de nous le magazine de référence. Retrouvez Eshima Magazine au 4012 avenue Ouya dans la commune de Kintambo à 2 minutes de magasin. Contact eshima-magazine@hotmail.com. Téléphone +243 85 11 34 444. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.